Namoni ke akomi prêt. Molimo Santu, tobandeli nano na bakonzi na biso ndenge tata ministre aye kolakisa elongi ya tata president na biso nyonso toye awa badiscours nyonso discours kitoko. Nga nakanisaka ba histoire oyo eyebani te, nzoka eyebani. Bozwelaka yango wapi alors? Eh, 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 nga kutu na kamwe oyo nyonso koleka awa, vraiment makambo kitoko. Lelo eza mokolo monene. Ntango nazalaki na ville, nayoki chef coutumier aleki awa, likambo moko esalamaki. Et c'est vrai, kuna na likolo sini moko emonanaki ya kitoko. Elakisi ete par rapport nyonso si ekei. En tout cas, ewumela te. Boni ewumela? Kata kaka papa. Zera Pamba te Nkanu. ndenge toyebeli histoire, tata Simon Kimbangu bamemi awa na Mbanzango, basambisi ye. Programme monene bazalaki nango oyo balingaki basala ke ye mpe akende Boma, ye alobi te, ngai mokonzi na ngai aza kotinda ngai epai mosusu. Alors oyo bango balingaki basala ezwaki échec. Kino akendaki na Katanga, kuna avandaki 30 ans. Tala nano likambo oyo ya monene monene. Kuna bayambi ye kitoko. Enfin, banyokolaki ye, mpe ye mpe anyokolaki bango. Ntango mosusu abongi na ye. Sikoyo basoda bazwi mosala mboka mobimba koluka ye partout. Simon Kimbangu abongi, bakoluka ye bakomona ye te, kino ye moko akolinga nde aye kobima. Ntango bakotuna ye, yo okendaki wapi? Nazalaki na nga kaka. Oh, biso toza kolekela awa, ndenge tomoni ye te, tomoni yo te. Wana nani wana? Alors elelo oyo tomoni likambo monene, tata president Joseph Kabila Kabange oyo asaleli biso. Esengo bi esengo te? Bongo bino bolobi esengo makasi. Tokofuta ye nini? Toza na eloko ya kopesa ye? Kimbanguisme oye! Bino bolobi nga moko nayebi. Naloba? Moninga ya malamu na ntango nini ye? Oyoki eh? Boyeba soki nalingi naloba nini. Boyebi mpe boyebi te. Bocomprendre mpe bocomprendre te. Aïe, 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 aïe. Kimbanguisme oye. Eza makambo mosusu ebele eza na liboso. Moto mosusu te akosalela biso yango. Nani akosalela biso yango? Na famille, soki oza na oncle, kobanga te. Oncle wana akosalisa bino. Bongo nde bongo te. Ah. Elekeli ngai. Ye mpe aza mwana Katanga. Aye kobimisa Tata Simon Kimbangu na boloko. Esengo bi esengo te. Ebongo tokopesa ye nini? Nga moko nayebi. Ah. C'est vrai. C'est vrai. C'est vrai. Aïe, aïe, aïe. Lelo na kolala. Lelo na kolala. Pamba te tata Mfuma Longo alobaka boye, papa Liangeli. Likambo wana soki esalami, sika biso tofongoli nzela.